Oh, Madelove, okangi osali bémission, olobi, bakombo to otangaki, otangi yango penza na nko na ndambo ya kanai. Bon, wana makambo na bino na ba journaliste oyo ya kine. Pona kombo la baronne oyo tangaki wana yo moko yebi. Soki na nko a la baronne atangi ya yo na nko te. Po kaka otika kombo na ye na ba émission. Mais bon, Madelove, nayebi te bato ebele bapesi yo raison, bato ebele bapesi yo pe tort. Yo moko mondengeni. Ponga papa robot eloko na moni. Mpote bapapa bamama bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Madelove. Nazo bengo Madelove. Ezo suka na love. Olinga kombango. Ah oui? Madelove. Ndenge nini kote love. Ok. Tokos. Nga papa robot na moni. Eloko esali yo ezali crise ya quarantaine. Oda koksa 40. Ouais. Crise ya quarantaine na yo est déclenchée. Mais bon, yo za mutamayele. Oyebi crise ya quarantaine ekipaka te. Kaka nde foko yeba ko gérango. Surtout foko yeba ozana crise ya quarantaine. Alors, yo ko gérango ndengini. Mbongo ozanango. Beauté ozanango. Love ozanango ate. Ezo manke yo. Oh oui. Na crise ya quarantaine. Ozana besoin. Eza nécessaire. Oluka la baronne. Karine Mokonzi. Karine Mokonzi alobaki kotanga bakombo na ye lisusu te na bémission. Mais kobenga ye en privé wana lobi te. Benga ye. Benga ye po ko contrôler crise ya quarantaine. Yo bongi na mobali moko. Tozomona Madelove okumomema komba mobali wana. Lopete na mosapi. Yo ozo mérite image. Tomonaka yo occupé. Yo ozo mérite image. Ya mobali na mopanzi. Oui. Po crise ya quarantaine oyo. Oko expliquer biso yango te. Yo moko pozo comprendre te. Yo zo kanisa kaka oyo kanisi. To olobi. Batu baleka 30 ans. Basalaka ekiri te. Ndenge nini bakolinga po babala yo. Bongo sikoyo.
Mutazosa la crise à quarantaine. Crise à quarantaine. Na antenne. Ya YouTube. Na antenne. Ya réseaux sociaux. Ah, crise à quarantaine. Madilove. Benga la baronne. Benga e. Yo ndengo zawana balingaka yo. Okoloba soko lingo bala. Okongo bala. Te. Oya guna o surmesure. Rien. Alors benga la baronne. Tala. Les bala eza difficile. Hein? Balingo batio li toi na mukolata 10 personnes est facile. Mais les bala est difficile. Benga la baronne. Karine Mokonzi la baronne. Moko wana kaka. Oh, le baki la seule mutu aebi salon na yo. Azape la seule mutu. Akoko contrôler. Crise na yo ya quarantaine. Madirov. Oza ebiso. Oza sera Karine Mokonzi la baronne. Okoko bengai. Bengai kote kuna goedeo. Ako chiko bongo te. Bengai. Soko benga te. Oko tia. Kimano chakaka. Alors crise à quarantaine. Contrôlant ma casse. Contrôlant bien. 40 ans. Na moi si. Eza bien. Ozala na couple. Toi eza bien. Otako vivre en couple. Oto kabwana. Okomi femme seule. Neti ba oba otalanga yawa. Balinga na 30 ans. Bakabwana na 40 ans. Akoluka mususu. Mais bon. Abeti premier tour. Ayebi kozala na couple ndenge ezalaka. A passé ba vrai moment na ba faux moment na couple. Yopo balaki ya. Ok. Sima bokabwanaki, bobota, mobali yango, atika biso. Molimo ne pema na kimia. Bovanda ndako moko. Bosala combien d'années ensemble? 5 ans. So bosala ki 5 ans, to boleka ki 5 ans. Ma béate. Eza première étape. Expérience ya couple. Pour expérience, penze bandaka na 7 ans. Bon, 5 ans pe ça va. Madilove, ezaka la crise ya quarantaine. Oyebi tina, tango take bazongi silo mbala moko. Oyebi tina, oyebi. Mais nayebi sokaka. Pour la baronne Karine Mokonzi, apesaki aux réponses na émission. Ndenge yo salaki émission, oloba pona ye lokola ye moko mama YouTube, mama réseaux sociaux, apesi yo. Apesi aux réponses. Donc, tant la baronne apesi aux réponses, alors, batu wana tu moko tabobanga. Po batake yo sikoyo. Bakoloba, tobiki. Po soki la baronne alobaki eloko te. Avandaki na nie. Avandaki na sui. Avandaki na kaladu. Wana biso pe tolinga tofanda kaka nie. Po soki kaka tolobaki la baronne alinga kobimela biso awa. Abenga biso. Balizeze. Balizeze. Surtout Gisèle, fui.
toninga tozonga na nostalgie Karine alinga ozokisa biso musika bongo ntango tonga tokɔtana na Nana Boduka Karine alinga bima biso likolo bakomboka otangi Karine alinga Karine Mokonzi la baronne Madame Kikuli Karine Kikuli alinga komema biso musika voire même tina été balizeze balingaki babando lela mais sikoyo baza susu balizeze te baza bavimbani bayebi yo kokoya droit de réponse ndenge ye sikoyo so pe balingi baye lisusu Noela Rando Rando sikoyo yo moko lingo sala na groupe wana babengi yo deja kutu ko oyebika maladi eleki mwena tanga ngo eza te bango so basangana ebongi bango mo balobango ngai te Madilove oza ya biso likambo mpe ngai na biso akosala eza te kaka la baronne moto akoyebisa yo benga koma message salaka nde bwana osala meka kaka surtout loba ndima oza na crise ya quarantaine ndima liboso faut luka excuse no pour la baronne à comprendre po eza logique po soko olobi na la baronne modèle na lobi namoni yango mabe mais ntango nalobaki namonaki yango mabe te kolimbisa no nga te mais yoka ngai kokata te la baronne eza crise ya quarantaine nakokisi 40 ans nakanisa crise wana ezwaka kaka bamama ya ngai bamama oyo batiaka tumbaku na matama na oyo batiaka na zolo inkisi tumbaku ya mama oyo tumbaku ya Yuda eza makasi mingi omoni loba bongo la baronne akovanda kotala oui crise ya quarantaine yango toyokaka ata place wana kopia réponse ndenge nini te ntango akovanda la baronne akoloba te eza esquisse moko normal eza juste toza bahumain donc ye mpe ezwi ye ezwaka mpe baroi ezwaka mpe bareine nga mpe la baronne ntango mosusu un jour na quarantaine nakokozwa mpe crise bon nga naza na mobali na nga akokontrole ngai yango akokalema yango ekoleka ye yazali Madilove oza ozali na kotanga te la baronne satangaki yango bien wana siko oza na ye okau Madilove moyena kota bisika mingi eza te yo na salon na yo bato bakotaka te kaka la baronne bon tika kaka la baronne akota na salon no lisusu eza crise ya quarantaine kosilikila ngai te papa robo kosilikila ngai te sala oyo ngai nalobi mpo bawana bazosala feti ndenge la baronne asala émission mpo na yo bazomela bazolia pa Nana Boduka turo babomi ngando nguma bazolia banyama zamba bazomela longwela
masanga ntsamba bazomela esenga bongo po mutu akotake bango abimisa bango mitsopo aza te. La baronne. Alors, tango yo kaka okosala kaka olobi o eza réalité po kokosa no makambo te. Nga papa robo nazotinda tokosa po nga namoni eza crise à quarantaine. C'est que yo moko expliquer la baronne po nga pe na ko expliquer na place na yo. Mais tango yo moko expliquer la baronne a comprendre. A comprendra déjà makambo ebele la privé. Boseka, boswana, boseka, boswana. Alors, sala yango koma de love. Sala yango. Po likolo nango akolakisa yo. Ndenge bakoko ya kobala yo. Na mobali oya yo asermezir. Po kozala. Mwasi moko heureuse tina kikoko na yo. Voire même kokobota lisusu bana mibale. So po bota note kaka mwana bwana ye bokobokola ye. Bien kitoko na harmonie familiale. Madirov. Gros bisous bisiko zali. Otika la malamu. Et ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné bafa nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, à Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, Maxime Tolo Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc na ko le katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné bafa nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, à Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, Maxime Tolo Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc na ko le katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné bafa nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, à Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, Maxime Tolo Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc na ko le katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.